volonté ya nzambe te na ba volonté ya ba politicien na biso volonté ya ba soda na biso tika ete mitema na bango epema na kimia nzambe ala musabango lisusu babundela lisusu parce que ba multiplier l'esprit pour na kati na biso lisusu tozwa force ya ko combattre bememi ya Congo Yannick Wenge eza passe biso tokoki kolobela kaka te bolam soki mabe ezali pe tolobela mabe bandeko na biso baza na beni bazo souffrir Yannick Wenge bazo souffrir tozo senga na bandeko na biso ba congolais totia makantination na este na aucune chaîne et comme kaka o Béatrice ba yabaki ba député boye mais bandeko na biso bazo kufa tongo pourquoi armée na biso zo sala le côté sur 100% ya armée za na est tokolo ba kaka 20% ya bana mboka 80 za étrangers na étrangers OK na moi bozo mona na butu balati ba télé muso mo bomo ba congolais mais la carte ya igamba FARDC tozo ko se rappeler ba def la lupe makambo belé ba to bazo causer ba sécurité za FARDC. Pourquoi ba milice bazali ba infiltrer biso ozo bunda na bato mais ole biso to infiltrer ADF infiltrer biso azala ba soldat na ye azala ba officier na kata FARDC azala ba généraux na ye azala ba colonel na ye bazo pesa ye 1 2 3 4 tokolonge tumaneni nyoto avantage eza panani eza pa bangunya na biso Rwanda Uganda. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois www.congofrance.com. Merci pour votre fidélité. Vous êtes nombreux partout en train de nous suivre à travers cette émission sur la Pona Congo, présentée par le vôtre Yannick Wenge, Moto Atona Akatina Kibonzambe. Merci beaucoup, maman Adèle Yombo, moi Malula, maman Wasungane, Ata l'écoloté, Ata la Moutumorote, Azo Sunga Batunyo sur la fondation Nae, Tukanga et Tubidi. Merci beaucoup, professeur Jean Bélé, na téléphone Nae. Au Capi, car on a bientôt l'Afrique anglaise, bientôt au monde on a Congo France, Makamboze Koleka. Merci beaucoup na le professeur Noël Tchani, Nengo Sunga, Tukanga Tubili, maman Adèle Yombo, moi Malula. Na ça toujours dans les grands combattants, tout ça moi dans la liste, tout sur la Makambozo les Kalambo la biso. Les grands combattants, la paix sur sous beauté, bonne santé aux abois malam. Ouais, santé Zabé Yannick Wenge, merci de sous na bandeko balanda biso na Congo France. Merci sous na caméraman na biso qui tinta tout sur ba image ya bien. Mbote li sous na Aaron Ilunga ona zobenga ambulance ya kate pona kokunda ka pona ko sekusa. Bonne année li sous na Tigre d'Angola na Cape Town na ebi na ni message na yo. Ba bonne année na yo, ba bonne année na bandeko nyonso. Année 2021 eza année ya bagwar pona ba congolais. Ok, merci beaucoup de le la rate émission. Mais là, qui me boire trop le King Salomon, à chaque fois, Sadaka, Kabi, a Pessi, Congolais, à le Bambongo, absence ça y est, aux acquittés, on dirait boxer la ceinture. Sur la politique, il y a politique. Ma camarade, sur la politique, il y a des politique. Bande wazo kufa vuma na beni yani. OK, bato mando ki mero to so tango kasi, bato mo bande ko ba kufa beni mena Kinshasa fachi béton na habité to moi message pour la bande ko belé ba kufa na beni na mission. Ba me condoléances non na bande ko na biso nyoso ya beni bande ko nyoso ya est oyo ba parents na bango bazo simuli mo pa kolos na volonté ya nzambe te mais la volonté ba politicien na biso, la volonté ya ba généraux na biso, la volonté ya ba colonel na biso, mes condoléances pe na ba maman ba perdre bana, ba perdre mibali na bango na volonté ya nzambe te, na ba volonté ya ba politicien na biso, volonté ya ba soda na biso, tika ete mitema na bango epema na kimia. Nzambe ala musabango lisusu babundela lisusu parce que ba multiplier l'esprit pour na kati na biso lisusu tozwa force ya ko combattre bememi ya Congo. Yannick Wenge eza passe biso tokoki kolobela kaka te bolam soki mabe ezali pe tolobela mabe. Bandeko na biso baza na beni bazo souffrir Yannick Wenge bazo souffrir tozo senga na bandeko na biso ba congolais totia makantination na este na ebité soki Congo komaka Kisasa na ebité Congo zaka Kisasa parce que plupart ya ba politiciens na biso on dit ba pesa mu Congo na ba na este on dit peuple à est azalo ko la battoir
on dit peuple à ça le kola yé à ça les la politique congolais mbongo Yannick Wenge ba mention ba député bazozwa ba mention sur bateau kutu ba ko sur ba mention té plupart bateau ba ko sur la mention zali ba généraux rwandais baza la tête sa Congo il faut ba député bazo mention ba généraux rwandais que tout sur mention na parlement il faut ba longola ba généraux rwandais nyoso na mutu ya mboka na biso tokoki kolonga etumba te toza armée infiltrée tokolonga etumba te nayebi te toyebisaka mingi na général Didier Etumba un général abiso Mbala pardon na général Mbala aza chef d'état-major est-ce qu'il y a monaka bainfiltré te bainfiltré na kati ya armée comment bozwi bagénéraux rwandais bacolonel rwandais plupart ya baofficier rwandais nyonso botiki bango na este mais est pays oyo ezoagresse biso eza pays Rwanda mais bana na bango barwandais baza basoda na kati ya Congo tokolonga etumba wana te nalobaka yango na réunion na yo plupart ya baofficier na biso batekelaka babandi rebele baminduki lelo oni abimisi bavérité yango mais biso na yannick tolobelaka yango déjà chef toyebisaki na président de république longola baofficier nyonso baza na este longola kotika ta moko te po guerre wana ekosila te ezali te barebele wana moto bazocrée guerre to insécurité c'est l'armée FARDC na baofficier nde bazocrée insécurité na este ozolanda mais bagénéraux mpe ebele bacongolais bavandi na bango na Kinshasa wana basala eloko te mabumu minene kobotela bato mapango kolinga basi ya bato na Congo na Kinshasa wana mais mon frère bapolitique congolais biso baza bayuma baza batoro nalobaka yango maire fonga na yo yango moni eloko ntango omonaka Afrique du Sud amekaka kotia barévolutionnaire na kati ya armée parce que amona wana peuple oyo azobundela mboka na bango sa bapeye bango nayebisa meme toloba yango meme na fila awa na yo ke président république azwa bacombatant babundela mboka tia bango na kati ya armée bana bana souci ya mboka na bango baoyo okuti bana souci ya mboka te parce que baza formé par Kabila baza formé par barwandais oyo okuta déjà armée na biso déjà continue bainfiltré tolonga etumba wana te zo bano bazobundela mboka na bango oyo baza libanda baza na bangola baza na babrazzaville baza na baafrique du sud baza na bafrance baza na baétats-unis baza na bacanada baza na baangleterre baza partout au monde kotisa bango na armée babundela mboka na bango nde koya patie mpe abeta bakombata kara toloba mais lelo tozoloba yango oyo misu mpe baza na Kinshasa wana bato babundela mboka sa bafuta bango mbongo botika bango et pourtant baoyo bafinga biso bakombata bavoyou lelo bango base retrouve na baposte ya Congo bafinga biso oh non bino bavoyou bokende kobunda na Congo botika bamakelele mais lelo ntango faci akomi présent tala bango na bakiti na Kinshasa bake kowolela baposte les vrais combattants mon frère bana Kinshasa te les vrais combattants baka na diaspora batikali bazobundelaka mboka bao nyonso bakitaki penepe na faci sont pas des combattants sont des peuples intérêts baina intérêt sont des vrais combattants okeno kowelela poste te bandeko naso na beni bazokufa ya niki wenge mutu azobeta lisolo mutu azobeta nayosa yo eza nayoso silence eza kaka ekomi yo Ngoïka Sanda ki député PPRD mon frère pourquoi peuple congolais aza peuple obi tolobaka na yo Ngoïka Sanda aza moto akoapplaudir maboko te asali nini aya te fatia ozalaka président aya te fatia ozwaneka majorité alors ekomi lokola sujet na basiti nyonso bobosani ke peuple congolais azokufa na beni babandeko na biso baza baétranger te mais bopesi baata oke chaîne moko ezolobela makambo eleka na beni tokena distract oke chaîne ekomi kaka o Béatrice bayambaki badepute boye mais bandeko na biso bazokufa ntongo pokwa armée na biso ezosala eloko te sur 100% ya armée eza na este tokoloba kaka 20% ya bana mboka 80 eza baétranger na baétranger na moi bozomona yango na butu balati bateli mosusu bamoboma bacongolais mais na kati ya yamba FARDC tozokosela mpe badefilanu mpe makambo ebele bato bazokose bainsécurité eza FARDC pourquoi bamilisi bazali bainfiltre biso ozobunda na bato oyo mais ole biso to infiltre ADF infiltra biso aza na basoda na ye aza na baofficier na kati ya FARDC aza na bagénéraux na ye aza na bacolonel na ye bazopesa ye 1 2 3 4 tokolonga etumba nini nyonso avantage eza pa nani eza pa bangunya na biso Rwanda Uganda
peuple na biso azokufa na este biso lelo na bino tofete 2021 mais bele bafetango te na este bazoboma ti lelo tozosola ngai na oyo lelo toza soki le 4 bazoboma neso motema nazolala te bato bazobenga babikomba yebisa ya niki bolobela nanu biso bobwaki biso kongo ngo ezaka kisasa même kokabola biloko ya kolia bazokabola kaka na kisasa na este ezala kasai bandundu équateur bakongo bakomaka te ondie bato bavotaka bato eza kaka kisasa ntango ekoma ntango ya campagne bino bondi kotambola na baprovince nyonso oyo na promete bino guerre ekosila na promete bino nzela ekosila ntango bakopesa au pouvoir rien qui ne fait ozolala nazosala président Faci Sazesa Salomo tolingi yo mposa mwana mboka yoka mpe kolela na biso peuple nzala ekoti na toute l'étendue du Congo nzala ekoti na mapangu nyonso kolia ezali te kolia ezali te moto abundaka soki aza ya kotonda na nzala tokoka kobunda te bangunya na biso bazobundisa biso bango esi balie batondi biso toza na nzala en tout cas président longola biso na nzala oyo longola biso na souffrance oyo toponaki yo mpo ozalaki na bolingo ya mboka mpo oprometaki biso makambo ya bien yango biso mpe toponaki yo yango tozokumisaka yo ntongo mpoka mpoza makila na biso yoka kolela na biso peuple tozali peuple oyo toza na moto akokotela biso tapari yo na nzambe Kongo eza mboka na parce que yo tozoloba yo parce que yo oza na mwa dire na mboka wana oza mutu ya train biso peuple to na nsima na yo bandeko na biso na beni bazokufa intervention ezali te baportise nyonso bazotala mabumu na bango oke moto azolobela mamezo leka na este bahélicoptere ekwei wana de hélicoptere ekwei eza teke ekwei na volontaire ya bango bakataki montere eza code toza infiltre ndeko na ngai beliko yoso cable de port fande na Congo beliko ekweya pourquoi na ntango ya Félix beliko ekweya basoda na biso na biso yo bazozwaka bacode na bagénéraux dio kwesa eliko mpo bayebi ke beliko ezokende kofaiblir babangunya na biso président please président Faci mutu nyonso akozwa message oyo bopanzango ekoma na matoi ya Faci bandeko na biso na beni bazokufa bana poto tosangana tozala bomoko tosoutenir bandeko na biso ya este bitumba oyo nalobaki bitumba nene esili te bitumba ezali nanu tozala na bataille tosangana tolonge tumbo mukolo ngana oyo yaniki tokosepela mukolo bana este bakozala calme etake bana este bazala kolela biso na tokozala kaka na milelo parce que ntango mama likolo na ye eza ya kozoka moya bima mpo alesa biso ekozala te moya alambela biso mpo tolia ekozala te Congo c'est notre mère azosouffrir este bazosouffrir bandeko ya beni bazokufa mpona lisolo ya este pesa message na basoda na biso bacongolais pesa message na bacongolais baza Kinshasa mpe baza partout pesa mpe na gouvernement oyo baotala émission na biso sikoyo message ezaka na basoda oyo baza na volonté kobundela mboka bocontinue soki omoni infiltre longi wana aza rwandais aza na kati na no bobete masasi na kati ya zamba bokoma na esprit sikoyo kobomaka baétranger bainfiltre bino mpo baroyele baza na bulta kobongisa Congo wana ata aza chef d'opération comment bozwa chef d'opération ya guerre rwandais esa kobundisa bandeko na ye rwandais c'est nous les congolais ka tobundisaka bacongolais mais eza bapaye mosusu jamais rwandais akobundisa ndeko ne rwandais jamais ruganda akobundisa ndeko ne ugandais jamais c'est nous alors bapolitique congolais botika kowelelaka baposte baparlementaire oyo ya baministre bandeko na so bazokufa na beni nazosenga na badepute ezala bien bamoyindo badepute nyonso ya jeunesse bozwa mention contre bagénéraux étrangers bozwa mention wana babima na kati ya armée tous les ministres baza na la police baza na armée bomettre bango out the country. Message yangoana. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Message epesi l'équipe du Toko na les gars combattants patine zoka pesi message na bandeko ba congolais pe ba policiers na biso po ba policiers na biso pe ba soldats na biso ba généraux. Toi les seuls pays tous ont plus de 500 généraux na Kinshasa wana. Bazota mwaka kobotola basi batu, kobotola mapango batu, ba koma ba chef coutumier to ba raté ba généraux. OK, kuna na esa ba okufa. Merci beaucoup de vous avez bien écouté l'émission biso maman dès le moment de ba kovala ba bwakama ba autiste ba trisomie la pression moi Malula. Merci beaucoup la professeur Jambele. Merci beaucoup à tout le monde qui est émission le ticket Kimi Akolo et Ingela au Mabuta Mabi. Ça a changé.